Fidèles internautes, mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue dans ce nouveau numéro de Parlons-en. Une émission socio-politique et culturelle présentée par Loriana, autrement dit la fille intelligente. Merci parce que vous avez belé, toujours branché pour suivre cette émission. Toujours avant de sur la bosabonner massivement na eza makambo télévision. Ah, nde bokozwa ba information à temps réel. Voilà pourquoi tu es dans le monde ya téléphone, donc ta téléphone moko ya bien, ofilme totindi directement parce que bozwa ba information à temps réel. Derrière la caméra, je vois Grace Ngi ya Airbag. Merci na papa André Ngambu, le patron de la chaîne. Hein. Babi biloko ya bonne année ezala te, ezala te, efana te na chaîne ya YouTube biloko ya bonne année kaka. Merci na papa André Ngambu. Tolobi kaka vous informer, c'est notre devoir. Mesdames et messieurs, toye kosolola. Hein? Mais avant de continuer kosolola na bino, vraiment je préfère nalongola lunette. Parce que ce qui se passe aujourd'hui à l'internet, toujours comprendre que ba vie privée dans la soute d'internet lelo. Hein? Toye kosolola vraiment likambo ya ndeko Dacosta, tomoni Dacosta, Grâce Temo, tomoni mpe Mura na kasi, tomoni Davina Bitumba. Hein? Grâce Temo na Davina baweleli Dacosta. Yango wana sujet nde toye kosolola na bino. Mais nde tooloba na internet vie privée eza te. Tomoni ndeko Rony Korodor, il est aussi ndeko ya presse kaka en ligne, youtubeur kaka, a filmé. Ba version eza ebele, mais oyo tomoni a filmé. Et ndeko Davina bandaki kopekisa ye, c'est kofilme te, kofilme te, okobebisa carrière na nga. Ye a répondre non, nazo filme juste mpona calme bino, botika kobunda. Nayebi que Davina oza femme mariée. Mais aujourd'hui ndeko wana a balancé vidéo ya maelekaki. Oh, Davina c'est une femme mariée. Dacosta aza mariée lisusu. Tomoni ndeko na biso mpe ya Grâce Temo, il paraît aza na fiancé quelque part. Tomoni bitumba wana, komba wana. Yango tooloba mpona esengo ya ba vie to mpona esengo ya kosala base, balobaka ya Remy, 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 batango ya Congo. Et puis azoloba que non, la presse, il faut dire la vérité. Donc yo leki RTNT na koinformer, yo leki Télé 50, donc yo Remy, yo vraiment presse, yo vraiment journaliste international, même TV5 badéformaka information. Hein? Aussi na vie ya baninga opilie yango, yo encore oza spécial. Encore yo ozanga masumu, yo oza sans tache, tu dis seulement la vérité. Mais eza na ba vérité mosusu, faut yeba quel genre de vérité oyo yo koloba. Eza na sens te. Ozanga masumu te, oza sans tache te. Ekoyela yo mpe okosala rarement bopublie yo kaka. Parce que Bible elobi quelque part, celui qui sème le vent en récolte. Omoni oyo ozoseme yango orécolte. Okoapprendre bato presse te mpona bavie, eza na sens te. Quand même bato wana mpe baa bato na yo ozotanga mpe Davina, Davina nazofilme te. Azosupplie yo mpe. Oyo Dacosta wana alobaki na ngai nalongo, et puis obalance video. Touti omona mpe bouti osala bavideo mona ba Grâce Temo wana. Est-ce que peut-être ezalaki pour monter obongisaki mpona kodénigre bato? Eza na sens te. Vraiment ndeko, eza na sens te. Fo boyebaka vie privée. Nayebi te, awa tokoma kobosana makambo, bozobosana. Biso toya na États-Unis te. Nous, nous sommes des Africains, toya babantu. Nyonso oyoka kaka mai kalamba asalaki kotu, bokoma kobwaka kaka mpona bavie. Bambongo mpe ya YouTube déjà ekita. Eza mpona koganye nini? Vraiment, je m'adresse ya ndeko Romi, vraiment mpona oganye nini? Parce que à chaque fois tu balances tes émissions, à chaque fois likambo ya mutu, tu dis toujours moi je dis la vérité. Quelle vérité? Oza spécial te, oza mpe clean te. Donc oza kaka na likambo quelque part e ekobimaka, parce que ce que tu as fait orécolte yango, eza na sens te. Fo koyebaka, fo koyebaka kobombaka bavie ya baninga, ce n'est pas bien, ce n'est pas bien. Bino bwaka na vie ya beza. Même Grâce te, moto omonaki na Karine Mokonzi eyindelaki awa likambo ya tigre, tout ça, batala bamission. Mais lelo susu ye mpe babalance makambo ya kilesbienne. Tu vois que eza nango na sens te. Soki si tu sèmes le vent, tu récoltes toujours. Yaka sala mosala na yo. Si réellement tu es de la presse, si réellement tu fais ton travail ndenge ezali, est ce que ezalaki important comment balancer pour que bato babenga yo osali bien, Davina aza boye, Davina boye? C'est pas bien. Babe na bandeko ya basi, babe na bandeko ya mibali, babe mobali, tokobeta mpe masolo ya libala. Peut-être tu vas obala mpe kala mingi te, nde bobeta masolo ya libala wana. Tikala mpe mosantu ntango obali, kozwa su basi mosusu ya poto te, kozwa susu ya makangu te. Zala clean, parce que oyo oseme ekoyela yo. Vraiment, c'est pas gentil. Bandeko mpena ya presse, toyebaka biloko ya balance, boyebaka mpe barelation nini boza nango na bandeko na bino. Ntango obenga Davina, c'est que vous êtes en bon temps quelque part na Davina na Dacosta. Okosala bongo te, c'est pas bien. Napemi nano na mopanzi na nazongi so na mopanzi ya Davina. Vraiment, Davina, bafan na yo, bato ebele baza dosi mpo namona ke Davina, tu es une femme mariée, ozoswana na lie wana oyo omonaki ke bato ya bayoutubeur, oyebi no, oyebi mpe te, bato bangi na bacaméra ebele et puis baofilme, ozocontinue kaka kosilika. Peut-être grâce te matumbolaki, grâce te wakangaki na mobali na ye entre guillemets, mais fallait pas ekoma na niveau wana. Ata kanda yango, fallait ozoja ou fallait obaluka okie na yo ti ekoma na niveau oyo ekomi. Eza soni. Sûrement oza marié, sûrement oza na belle famille, bato nyonso baoyokama, belle famille no emoni babêtise wana. Ton mari otie wapi? Tu as encore des enfants, oza tuna bana. Eza soni makasi. Mais na situation oyo, épreuve oyo, accepte yango tel que ezali, parce que oza mwasi ya libala. Donc tokomi kokosa na sens ya libala, surtout bandeko na biso, surtout bacongolais, tozovivre yango même na bamilieu na biso. Ozomona, oyoka bien, oyo aza femme mariée, bazalaka na mobali moko songolo. Donc échanger bafemme mariée bakoma na bamibali e osuki wana te, ozoswana mpe na lie moko public oyo bacaméra ezali. Ata kutu yango opekisa mpe motu kofilme te, eza na sens te. Koyeba kose maîtriser, yeba identité na yo. So déjà ondimaki engagement ngo quelque part, tikala na engagement wana, ou oza célibataire ou oza marié. Vraiment, bato ebele baza déçus, nous aussi toza déçus na oyo elekaki, mais il faut durer kaka, tirer kaka baleçon, mpo likambo ekomaka pamba te. Soki vraiment bandaki kotriche depuis kala, otrichaka, trichaka, Nzambe atikelaki otan. Sikoyo ntango ebimi nango boye, vraiment renoncer na Dacosta, orenonce, ozali repentant te. Balobaka otiki mabe, otiki situation wana ya kovivre na bamibali ebele ebele ebele. Tu restes la femme de ton homme, tikala mwasi ya mutu na yo. Je crois que eza situation, espérons que peut-être olimbisa belle famille ndenge koleka, mais quand même réponds-toi, changer trajectoire, demeure-toi femme mariée, respecter mobali na yo, respecter bana na yo, respecter famille na yo, puis belle famille na yo. Likambo ebimaka pamba te. Biloko mosusu Nzambe atikaka temps, peut-être andaki koavertir yo, peut-être na bandoto, peut-être nini, oza femme mariée, tout ça, parce que ah, femme mariée azalaka susu te. Kobala ekoma nango kaka alliance, ekoma nango kaka symbole. Même bapeseli yo mbongo, même oketi na bao nini te, soki déjà tofanda na mobali moko quelque part, bosali 10 mois, eza déjà libala, mpo bodépasse déjà batemps ya kovanda, eza déjà libala. Comment les filles, toyeba kose respecter, ou oza célibataire ou oza marié. Mais limelo ekoti mingi, toujours kaka bafille ya théâtre, toujours kaka bandeko ya presse en ligne, toujours, toujours, toujours. Mais boza wana mpona koteya, non? Boza wana mpona koinforme, mais koinforme bato bazotala bino. Boza wana mpe mpona koéduquer ma, surtout bandeko ya théâtre, bozoéduquer susu te. Tozozwa kaka ya mabe ya bandi, asalaki boye, alingaki mobali ya bato, il a fait ceci. Ezalaki na bango ba air airport, ekomi sikoyo na ba air king, esali désordre, eza bien te. Donc Davina, garde compte na yo. 2020 esili, yo okota 2021, kota Davina mosusu, mwasi ya Dacosta te, mpo Dacosta na mwasi na ye. Soki likambo mosusu azalaka bwaka, azala mwasi ya mobali na yo. Davina, tokende, tozongi sikoyo na ngambo ya Dacosta. Dacosta, oza homme marié, oza na mwasi, toyebi baninga na biso mosusu mpe bayebi mwasi na yo, oza na mwasi, tomoni bato. Quand même koyeba mpe façon ya kosalela likambo. Quand même, Dacosta, Davina azosilika, bazofilme, ozorépondre mpe obozanaki oza na mwasi. Il faut respecter mwasi na yo. Balobaka mibali baa na droit ya kozala basi mibale, basi misato, babengi. Il faut continuer. Tolobela Dacosta. Dacosta, donc nde balobela mibali, mibali baza libre ya kosala oyo balingi, bakoyoka ata 50 mille, mais il faut respecter ta femme. Ozopekisa Davina, mais bazofilme, bazofilme, bokoki kobengana mpe bacameraman yango. Davina ozodiscute, ezomonana, c'est pas sérieux. Faut être fidèle. Soki fidélité, oza no infidèle, mpo oza infidèle, oza na basi ya mibale na oyo ndako baza trois, mais po façon ya kogérer kaka likambo eza basentiment na yo, mais il faut respecter ta femme. Mwasi na yo wana, il faut lui respecter. Oyo bozalaka na ye wana, il faut respecter ye. Esali bien te. Yo mpe na part na yo, tirer leçon, tirer leçon, apprends à respecter ta femme. Biloko mosusu ezala dans le secret na sese, eza po eza kitoko te, puis esali bien te. Elobama kaka, elobama kaka, et c'est pas propre, c'est pas respect. Na barespect oyo topesaka yo, ta façon de jouer, ojouaka kitoko, image oyo opesaka, vraiment toza vraiment choqué kaka na image wana oyo Lacoste apesaka biso. Toza choqué, mais oza mobali, tosala nini? Mais quand même, respect na mwasi, osala bien. Esali kitoko te, esali kitoko te, esali kitoko te, esali bien te. Donc chaque fois toloba 2020, eza 2020 eyeli biso makambo ebele. 2020 oyo tovivre bapandémie corona, tozirenga baleçon te, bato ebele bakufi. Quand même, côté ya comportement, tokoki kochanger. Tovivre basituation ebele. Pasteur Kingani asali, pasteur Kingani asali boye, musicien Kingani, tout ya mabe ezobima kaka. C'est à nous d'arranger les choses. Kio de ute kobima awa, ezobima kaka. Année 2020, vraiment, tant tokokota 2021 na ngolo ya Nzambe, tokota ngo na esprit ya repentance. Donc ntango osilisa mpena le 31, tika mabe nyonso na année 2021, na année 2020. Année 2021, kota clean, changer makambo, changer moto ya motu kuna avandi lokwa mama Ladi Sonia, notre coach. Ovandi vraiment, ovandi, ovandi, otali vraiment. Année 2021, foyer na nga d'abord, Dieu, mosala, foyer, oclasse baordre de priorité et orespecte yango. Kisongisongi lokwa Kovo d'Or, bifilma filma mpona opublier baninga, tika. Vie ya masanga ya manganga, bima. Vie ta vie, vie vie na secret. Yango Patrik Ngolo alobaka chance. Nga nabimaka, nazalaka na manganga ya bachronifuati te, manganga ya bato ya bapresse te, parce que c'est ça ki manganga. Omona ye Remi wana, tomonaki ye asali nini, linganga bamanganga, c'est pas bien. Chacun dans son coin, dans son travail, esili, esili. Oh, eloko ebimi, boke bofilme, ozongi ndako, à quoi sert? Vraiment, ce sont des leçons, hein. Leçons, leçons, leçons. Ba mibali baza na droit kozwa 5 6, mais moi je connais bato bamibali mpe ya fidèle. Fidélité, c'est quelque chose de bien. Ma Nzambe alingaka to na fidèle vis-à-vis na ye. Ma Nzambe aza fidèle. Toyebi bahomme fidèle bazalaka, biso mpe toyebi bahomme fidèle. Pourquoi bahomme fidèle baza susu te? Bainfidélité ya makasi boye, oyo eza komanquer respect makasi na mwasi na. Vraiment, tokokende biso na suka. Merci parce que bozalaka ebele scotché branché. Tokoki kochanger système, toyeba bino wana basystème oyo ya bavitesse. Tochute na Grâce Temo, tomoni mpe Grâce Temo asali audio oyo azoloba ke na audio na ye tolandaki que Dacosta se semblait chéri na ye, mobali na ye, et ce n'est pas la première fois asurpela bango. Et jour wana telefone esonaki, basignalaki parce que esika bavandaka na Daco, c'est tout. Nde akendaki, amoni moto mosusu pembeni ya mbali na ye, tout ça, tout ça. Akendaki mpe poliment, mais Davina nde agangaki. Il paraît que lui aussi aza na fiancé na ye quelque part, mais Dacosta yango oyo azoloba mobali na ye aza mpe aza mobali ya bato. Donc lui aza soki ye de deuxième, Davina troisième. Donc wana eza comment toujours bason pi to baza leader, mobali ya moto ozobetela ye tolo ke Dacosta, c'est donc yanga a mobali ya bato wana. Mwasi ya na sens te, parce que aza mwasi, donc aza engagé quelque part. Kote wana fo kokoka soni na fille ya terrain, fo kokoka soni. Mabi bamabala ezocontinue, toluka nde ya biso olie ke toambreye bacouple ya bato. Zwa motu na yo, encadre ye bien ti Nzambe akopambola. Vie mpe apprécie te, eza te toujours aza na bombongo na ye, tout ça, tout ça te. Okoza te na mosusu azali nango mingi te. Bobandi vie na bino ti Nzambe akopambola. Amet Fingani alobi tosika ba pression ba ya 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 ba fille internet, naza bien, naza chic, so toke na ndako malongo eza te. Ba impression wana te. Vie ta vie eza profond. Moi je dis ça, ça c'est ma profession. Moi je fais l'INA. Nasisi na INA. Nake IMPP, nasali prise de vie, nasali montage, ça c'est mon travail. Donc mon travail nakosala yango mpona gagner mbongo, nakosala yango te naye kosala kindumba, nakosala yango te nasala publicité te. Ça pour moi, c'est un métier noble. Nazwi kopo, filme na filme, ya monte na monte, photo na kangi, émission nasali, naa na kila télévision, nala na journal, nala na rédaction. Donc je travaille, c'était mon boulot. Donc nao travaille comme kotinga la naosaki ya publicité te, parce que opesi forme moko te. Mama, batv balara ekota te, bato oyo baye na internet epesi forme lokwa bato bazanga ntina aye mpona koluka mibali. Tu vois, forme image bafille adirect bikuti baluka mibali ya poto et tout, forme wana. Mais eza métier. Omona ina art dramatique mpe ezali bazoforme mpena baacteur moko ya malamu, baactrice et tout, baartiste baza wana. Mpe oyebisanga nini? C'est un métier, non? C'est un métier oyo moto na motu sikoyo ayeba façon azomelela yango, forme wana oyo kopesa yango, tosisa yango bana. Donc meilleure vie à tout bafani. Eza makambo télévision babi du jamais vu, babi lelo eza koyina, tokezwa babona ye na biso. Donc papa André Ngambu, merci, merci beaucoup. Du jamais vu, un bon papa, un bon patron. Ngi ya bopengo airbag derrière la caméra, merci mpona mosala kitoko. Babi bomesana, bopesana trop na ngi ya bopengo, mobali moko ya mbinga, mobali kitoko, hein? Merci Déborah Boule, mwasi mbinga, meilleur v apprécie Nzungu, ma mère chérie, meilleur v na yo, meilleur v na Minata Dandu Mutumba, grande sœur propre, meilleur v na mama Karine, mama Karine Loleke, meilleur v na yo, meilleur v na Tabita Futi Masiala, meilleur v na Mbombo, hein? Mbombo Gladys, meilleur v na yo, meilleur v na bato nyonso, hein? Bato nyonso balingaka eza makambo télévision, bato nyonso balingaka nga. Babi believe kio motema ezosimba te, believe. Donc bokozwasa mpe believe abando filme trop, believe kilaba alobi mwana junior Gilabax. Donc bagros bisous à mon vieux Gilabax, gentil mort à botongo. Meilleur v, meilleur v l'héritier basobelo, meilleur v ah na mon frère Oyali Nkoi, grand artiste, ah bagros bisous na yo. Toana bajojo, bameilleur v jojo, meilleur v na Sergio, meilleur v, meilleur v Johanna, bébé de nous, hein, meilleur v, meilleur v na Gaël Mapondani, Gaël Mapondani depuis quelque part, meilleur v na Laurette Ikwala, meilleur v na tout le monde, hein. 2021 totombe bino année ya kitoko. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Oui, derrière la caméra ye mei ngi ya benpewer back. Donc nous sommes arrivés. Quant à moi, je vous dis déjà au revoir et restez branchés dans les makambo télévision. Merci, bye.